Moto azalaki nazoloba, moto mosusu nde moto akomaki na place wana. Moto oyo apesi badetail, alobi garçon moko boye amati likolo, azali na mwa kovo boye, mwa libandi boye. Badetail apesi pene eza bongo. Moto wana sikoyo, mpo na information na Mama Teresa, moto wana aza nde commissionnaire, azalaka na Kapela. Comme na Régie des Eaux, nabengi commissionnaire, ayebisi nga tuna bar moko Bonjour. Natuni bar Bonjour, namoni, nakoti na kati, ebandi kosolola na commissionnaire de place yango eza wapi. Commissionnaire amemi nga bipai wapi espace alloué ezali. Donc espace oyo alloué, commissionnaire amemi nga ndenge nga place nake découvrir ke Mama Teresa alela kuna. Nayebi te ke Mama Teresa asala kuna, nayebi te ke arepeta kuna, nayebi artère na ye moko te oyo abimisa oyo ata asala nkombo nini, nayebi te. Natika mpe kosolola mpe te. To marché na biso, batindi bato, eza ndako na yo te, batindi na ndako na yo yango naza nango. Yesu aza, tokoma kuna, ndenge tokoma kuna pwani mpona nini nayebi yango kotia kotisanga na makambo oyo okeloba keno lelo kindingi natangi nkombo na ye. Lelo soki bomoni ngai te, lelo soki naza te, eza ye. Boyebi place auti. Mama, je crois que oza prêt, oza prête, pardon, na bapropos oyo oteni. Bongisa belema na yo na bapreuve oyo oza nango, tokende liboso ya zuzi akatela biso likambo, po naza mwana, nakoréagir mal aussi longtemps lite eza na mwana soda, nayebi mwa mobeko. Mwana soda. Père nanga mpena mbila yango. Sikoyo nalingi tokóma mpena na nini, na justice, apesa bapreuve na ye oyo ezali ke baotinda ngai. Soki lelo ye abungi, mais soki lelo yo ozwi problème na yo mpo baya otyango na mosu na nga, mpo otangi nkombo na nga, et puis otangi nde nkombo na nga. Nkombo na nga eza Gelo, nkombo na nga ezali Gelo, prénom na ngai Kimeme eza nom de la famille. Osamba nde na famille, voilà. Osamba sikoyo nde na famille oyo eza famille belle, eza famille belle te, eza famille Kimimbosa. Naza na famille, naa na réputation, naa na mwasi, naa na mwana. Ti yo ndimi mpena boye, mwana yo oyo abebisa réputation lokwa bana oyo baréputation na bango ebeba na Kapela bongo, babalukaka ntongo midi mpo bango lepui ya montre. Olingi sikoyo atiango sushe ngai, mais etakabola biso. Yo oyelanga belema oyo mwana ayebisaki yo ke amonaki bato bazokanga foto, baofilme, ake tuna moto wana aza commissionnaire, ake tuna ye, ayebi ke bazoluka place ya répétition. Ah mama, mama, lokuta boye na TV pene oyo koloba ngo, oza à l'aise, okangi mpe miso, olali. Ah Ma Thérèse, seke bainformation nyonso ezobaluka na internet, emati kiti, eza vrai. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Oleka situation oyo etikala éternel te, okoleka, parce que nous avons un Dieu vivant et véritable qui appelle à l'existence des choses qui n'existent pas. Likambo ekoli yo, moi je ne cesserai jamais de le dire, tu n'es pas la première personne. Eza na bato ekomela bango, si babima na likambo wana. Kotia no souci, tozwa baestomac na batension ya ofele. Moko eloko yango ekosalama, ekuti yo da na estomac, ekuti yo da na tension, okosala bango ndeni? Nzoto ekoti, ekondi, ekomi oyo abelaka sucre, abelaka estomac, abelaka tension. Na expliquaki yango, nazo continuer ko expliquer po mère ye mo soki afandi, ma Thérèse mo afandi, a comprendre niveau erreur asali na benefacteur asali. Place oyo Thérèse ya ma Thérèse arepetaka eza place oyo baluwa yango, eza terrasse, eza place ya papa na bango te, eza place ya mama na bango te, eza lupango na ye te. Ok, eya lupango na ye te, eza mpe lupango ya famille na bango te, eza na kapele, eza place commerciale baluwa yango. Moto azalaki na zoloba, moto mosusu nde moto akomaki na place wana. Moto oyo apesi badetail alobi garçon moko boye amati likolo, azali na mwa kovo boye e mwa libandi boye, badetail apesi pene eza bongo. Moto wana sikoyo, mpo na information na ma Thérèse, moto wana aza nde commissionnaire, azalaka na kapela. Ye nde moto asolaki na moto azoluka espace ya terrasse. Moto azoluka espace ya terrasse asolaka na nga babilo ne ya mike mike eza na ki abengaka nga kimi landela bamakambo. Un commissionnaire amoni place wana, abengi moto azoluka espace. Place Thérèse arepetaka, namoni espace moko eza wana, azoluka espace, abengi moto wana poto, azwi ete abenga na peine normal, benga me namoni eloko moko ebimi awa, nazobenga ye, naozwa ye. Nga nasolo na moto wana oluka espace, tosoyene na zwi odérange mama. D'accord, nabengi moto wana, tosololi, mare wana asololi na commissionnaire. Voilà. Commissionnaire azongeli ngai, apesi ngai adresse, abi papa ngai se fona mona eloko na miso, mpo azwaki bafoto. Donc bafoto commissionnaire akangaki, atindela ye nga te, atindelaki mokolo moto azoluka espace. Atindeli ye nde moto wana jusiko bafoto, mare azwi bafoto, atindeli nga. Nga na te nayebi, mais eza makambo fo omonana. Aza na Kini. Na Kini amona ayeboso na commissionnaire. Tozwi contact na commissionnaire, tobandi kosola. Bapapa ayebisi nga aza na kapela, nazwa moto nakita na Régie. Voilà, Régie des Eaux. Nazwi moto, nakiti na Régie des Eaux. Nakomi na Régie des Eaux, nabengi commissionnaire, ayebisi nga tuna bar moko bonjour. Bonjour, ok. Natuni bar bonjour, namoni nakoti na kati, ebandi kosolola na commissionnaire de place yango eza wapi. Commissionnaire amemi nga bipai wapi espace alloué ezali. Donc na espace oyo alloué, commissionnaire amemi nga ndenge nga place nake découvrir ke mama Thérèse alekaka kuna. Nayebi te ke mama Thérèse asala kuna, nayebi te ke arepetaka kuna. Nayebi artère na ye moko te oyo abimisa oyo ata asala nkombo nini, nayebi te. Natika mpe kosolola mpe te, to marché na biso, natika mpe kosolola na ye te. Donc nayebi makambo wana te. Seke la nakomi wana, nakuti bato baorepete ndenge ezalaka kaka. Natali na bato to baorepete, nayebi elongi ya motu te, ozo comprendre. Namoni mpe motu moko te, namoni ata na baTV ya babiso kini na ndenge ya bainternet, namoni ye te, namoni nanga motu moko te. Awa c'est bon, tokotema. Kasi oyo mpena toza na veni oyo, soki esi, soki mida, soki nani atie yango na live na ye, aza itelo tulu, azali mwana Kasavubu na veni Loja yango. Soki badete alingani ngani, soki mutu naza na insécurité maadi, je crois que comprendre ngani, soki naa na insécurité, yo oza insécurité na matini. Voilà, nake natala espace, commissionnaire wana alakisanga espace, ake alakisi nga toilette, alakisi nga place oyo basangisaka na place publique. Natali espace wana nyonso, namoni na miso par rapport à moto azoluka espace ndenge alobelaki, namoni ke soki asala baactivité na awa esilali. Bon, tobandi koluka tobima, tokita na commissionnaire. Voilà, lere tokita na commissionnaire, du coup mbala moko kinani commissionnaire ayebisi ngai: omoni espace oyo maire aza nango, esala bien espace oyo eza, soki azwi yango, donc kosala kitoko. Jeune moko azalaki likolo wana, azalaki na se na banor répété. Jeune wana nde oyo namoni maaki ezalaki aza chef ya répétition, nayebi, namoni na mama. Voilà, ye nde akitaki na se, amoni nga, abenga mama: ah, yala okimi boni, opesami. Tosololi na ye te, toseki na ye te, kaka te topesani yango etandika epa na kiti, tosuki ne wana. Nga mpe sosola na commissionnaire, namisisa makambo, tosoli na commissionnaire, naye kobenga, nayesi commissionnaire faut tosolola na ngolo place. Abengi mokolo place na réseau te, ayobengi na pe normal, obandi kosolola biso misato, ngai, commissionnaire, mokolo place wana. Maa Teresa bazoluisa yango, ezaka commissionnaire moko te oyo omonaki ndaka ngai bafoto te, eza na défilé ezobetama heure nyonso tout kuna. Mpo eza espace aloue, mama, eza ndako na yo te. Oyo bapropos oteni na télévision ke batindi bato, eza ndako na yo te. Batindi na ndako na yo, yango naza nango. Yesu aza, tokoma kuna ndenge tokoma kuna. Pwani mpona nini? Nga moninga na ye, pwani aolala so na mofu kimbongilo lelo ti bafose ndako. Esali ke tolongo wana, tositi na se, tosololi na commissionnaire, atie tala makambo eza boye. Nga na ozonga na kolo mokolo na ye. Ah, mais namoni espace, c'est bon. Bani place wana batie yango ko nango, tosoli na di atie yango chaque fin du mois 555 $ likolo na se. Garantie na ye, tie yango 6 mois. Ma Thérèse, yo repetaka na soki ezali nde nayebi te. Est ce que yo oyebi te ke bipai oyo yo repetaka eza place commerciale? Bato baoluka bazwa yango mpo basala baactivité na bango. Oyebi te? Chef na répétition ayebi yango te. Tonga nde fo kimbimi na opesa bino information oyo keno bipai oyo wana yo ozolobela ke batindaki bato baya koteste, baya kotala place yo ozali, bawumeli na toilette. Chef na biso bawumeli, nayebi eloko baosala te. Mama na ngai, so oza mama, ofandaka na bana, ose comportaka boye na bana esika moko. So oyo oyoki mponga na mwana nga na moninga na yo te, naza camarade no te ya génération na yo te, naza mwana na yo. So mama na nga azalaki ya vivre ere oyo mpenza oza na esimba, tika lokola aza te. Nga mo mama, nga mo tata, tosila na yo boye. Jeune yango ya répétition, kombo na ye soki jika, soki jika, jika, soki jika, soki jika. Jitin. Jikin, soki jikin, ye wana jikin, ye wana neti jikin, oui, neti jikin. Ah, jikin, mama na yo aza na baproblème ebele ebele na internet. Ozomona yango. Soki mpena yo olingaka mama Thérésia na yo, jikin, okopesa information wana. So olinga mama, okopesa information wana. Comment odéforme formation boye mpo ya omema mare aleka na basalite oyo kofinga no mare afinga na internet? Yo omona yango te? Kofinga na oyo mama présidente na ofinga na tele, yo omona yango te? Donc olingi bacontinue kofinga ye to nde mare ndenge amataka te? Merci beaucoup. Lere ndenge amataka tandinati, amonaka ndenge nini mare ye moko. Tala yo, à part nano kofilme, cameraman etaki comédien, parce que il est comédien, eza vraiment comédien, otika mpe théâtre te. Mais komona sortie médiatique ya mama Thérèse, surtout komona Gabi Kani, d'après eza kotelakisa te bato. Papa, motu nini oyo atalaki sortie médiatique ya BDM ako asalaki seke eza na bato mpe déranger, esalaki mpasi se ya mosusu mpe eza bato basepelaki nango ya bongo. Sikonga na point de vue nango. Merci beaucoup. Yena Gabi baza na problème. Ye nde fo ayo explique problème, mpo nga nayebi te problème nini oyo ye azalaka nango na la patron na ngai, la patron nayebi yango. Kotia kotisaka na makambo oyo oke elobake no lelo kimbingi natangi nkombo na ye lelo. Soki bomoni ngai te lelo, soki naza te, eza ye. Boyebi place auti. Mama, je crois que oza prêt, oza prête, pardon, na bapropos oyo okende bongisa belema na yo na bapreuve oyo oza nango. Tokende liboso ya zuzi, akatela biso likambo, po naza mwana, nakoréagir mal aussi longtemps liteya nga na mwana soda, nayebi mwa mobeko. Mwana soda akila te. Père nanga mpena mbila yango. Sikoyo nalingi tokóma mpena na nini, na justice, apesa bapreuve na ye oyo ezali ke baotinda ngai. Soki lelo ye abungi, mais soki lelo yo osi problème na yo mpo baya otyango na mosu na nga, mpo otangi nkombo na nga, et puis otangi nde nkombo na nga. Nkombo na nga eza Gelor, nkombo na nga ezali Gelor, prénom na ngai Kimimi eza nom de la famille. Okosamba nde na famille, voilà. Osamba sikoyo nde na famille Kimimi. Oyo eza famille belfitivité, eza famille belle te, eza famille Kimimi. Bosa naza na famille, naa na réputation, naa na mwasi, naa na mwana. Ti yo ndimi mpena boye, mwana yo oyo obebisa réputation lokwa bana oyo baréputation na bango ebeba na kapela bongo, babalukaka ntongo midi mpo bakomona lepui ya montre. Olingi sikoyo atiango sushe ngai, mais etakabola biso. Yo oyelanga belema oyo mwana ayebisaki yo ke amonaki bato bazokanga foto, baofilme, ake tuna moto wana aza commissionnaire, ake tuna ye, ayebi ke bazoluka place ya répétition. Ah mama. Mama lokuta boye na TV pene oyo koloba ngo oza à l'aise. Okangi mpe miso olali. Ah, ma Therese. C'est que ba information nyonso ezobaluka na internet emati kiti eza vrai. Donc lelo na confirme na makambo masala nga betela nga lisolo mpo na yo. Ba mobali masala nga. Est-ce que c'est important Eh, so baza ebele abanda kosika sikoyo po masala nga aza na kati ya makambo napesi ye raison azobetela nga ngo une semaine c'est trop. Masala oui ayi mobali na nao réserve mpo aza semeki na nga masango mpe naobengaka mobali mpo aza mobali, mais so toyebi tota mpe par rapport âge eza dobo, eza mafueba, eza mpe kimbongela, mais ndimaki yango kasi yango na sikoyo nalobi ke lokola ye andimaki yango, napesi masanga ndenge azwaka ye, aye na ye ntina Denis le Visionnaire, ameli masanga bamesi, atiaki, ezongisi na macampagne. Place nga nayebi place oyo ofandaka te, nayebi mpe te kokóma na macampagne, mpo nga Teresa, place na ma Teresa, place nayebi oyo bandaki kozala na Matonge, nga naofuta na Mateba, yo ofanda na couloir. Nde na omoneli wana na ndako no, place ozala, omoni elongi na nga te liboso ya porte no naya te, mais nga bandi koréaliser oyo lelo. Est-ce nga no toyebani kaka na Belvi TV? So oza na problème, soki ozalaka na problème na nga kala te, oloba te. Nazoyeba pe te soki yo ozalaka na problème na ngai, okopesa bamida mida matière bamatanga na minati kofinga midi ntongo pokwa, criminel, président ya mboka, bayotela bao likambo, batraite nga criminel. Mama Therese, ozalaka na problème na nga, nabandi koréaliser oyo lelo te. So oza bafilm osala ebele na vie na yo, na carrière oyo nga mpe na bandi ya prise de vue nanga, na filma yo, na banda no depuis na l'échange, na banda ofilme oyo kuna, na banda oréaliser oyo kuna. Est ce que tozalaka na problème? Mpo lelo oyo napusani pembe na Belvi, oyo obimiselanga makambo wana ke bazotinda bato, okomi kotambola na insécurité, mais nga nde nakomi na insécurité. Avenir oyo Mida atie na live na ye eza avenir Loja yango oyo, avenir yango oyo, avenir Loja yango napena mpe mwana Loja mpa na Kasabuka mpo batalanga bayebi avenir Loja yango oyo, presse na biso bakokisa epa na biso, epa na biso na bien. Bana ya Kasabubu ya ntongo, Kasabubu moko bayebi elongi bien. Ti bazoyoka mpena lelo na baTV to bayoka mpena Mide ofandi oyo baloye Gelor Kindimbi criminel oyo baoluka, vraiment baomona ke nandimi mpena po te tokisaka bato moto. Voilà, moto oyo oyebi te ta bakokoki teni. Ma Teresa, mama Teresa, mama Teresa, makambo oluki tosisa yango awa. Suzonga, loba batindi ngai ndenge obimi okebeta masolo ya lokuta kuna ke batindi ngai mpona banda mosili oyo ozotambola insécurité, ozobanga na mituka ofanda ya komata, mais bongisa baelema no wana oyo tokutanaka bipai oyo tokutanaka, leta katela biso likambo osani de trop. Nalali te, eka nalali te butu ya lelo, kobenga na kobenga, bavideo, bamessage na Facebook, na WhatsApp. Mais attends, batereza ye meme totie bino wana insécurité parce que Mida atraite ngai criminel, atraite ngai nani, kabakaba, bato bakataka bato. Donc mokonzi ya mboka tela yango likambo oyo. Mokonzi ya mboka tela bango mpo ma Teresa aza na sécurité. Kotala sikoyo, tobete biso moke nano, pardon. Mida ayezaka na kiki, Mida aka na pote ti azwa avenir Loja, alakisa avenir Loja na télévision. Esenga made. Ekozala nani osalaki acte wana? Nayebi te wana, nayebi te motu nini oyo asalaki ba art ya makambo ndenge wana, nayebi te. Voilà. Soki papa d'abord mpa na nga koluka koya koyeba moto asala ye makambo wana, eza nango mwa mpasi. Ça va, eza vraiment, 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 vraiment mpasi, parce que naza mwana ya Kasavubu, nakenda na Kasavubu, nakenda ipene te, nga bate sepe ndenge nasolelaka bakoto. C'est ndenge normal, mare yango azwa babiloko yango mpe bapesa ye bainformation odasa soki elongenga mati na miniature. Matisaka na miniature mamonu, soki aza oyo yango nani, aza mama, aza sœur, aza d'abord oza mwasi, oza na pane ya love. Mida, oyisa pane ya love, pane ya love. Panne wana soko obongisi yango te, eza mystique. Wana panne ya love, abwana traitement madimbimbi wana, mama na panne ya love. Wana problème bolingo. Wana problème ya bolingo makasi. Bongisa nano makote wana, osala mwa genre. Merci Gela TV, nous sommes vers la fin ya masolo na biso. Soki na message olancer na bakonzi ya mboka par rapport ya sécurité na ye moko, parce que lelo batraité yo kidnappeur, criminel, eza déjà bambo moko oyo eza mabe déjà na biso bato oyebani na mboka oyo. Mwa ndambo message noko lancer na bakonzi ya mboka. Papa, message nini mpona lancer na bazoba? Comprendre, bato nde baolanda émission, bato ya mayele bazali, bato balanda biso baa bazoba, bacomprendre makambo. Mais mama Theresia, bomisaka belema na yo, bomisaka makambo nyonso tu yo odemotenga bipai wapi oyo bamila baotetenga. Na oyo ye moko batraité. Na oyo molobi, soki bamoni yo te, soki yo ozwi problème, boyebake nkombo wana na tani tena yango ngai face na kala oyo na dekone boye. Tala mare mokolo bokuta ye na bureau sa partage ya mwa bêtise ya maltraité te. Lokola yo ozalaki na temps te ya koluka nga, obenga nga na lere oyoka ye makambo ya chef ya répétition, nayebisaki yo so oza mama, kozala très bien, kozala ntango mpe motu ezo réfléchir, kozala ntango mpo osangisi bana, ofanda esika moko na bana, oyebi caprice ya bana, owasala te fo obenga ye mwana ngai kimini. Tala, bayebisi ngai oyaki na répétition na nga, makambo nini oyo elekaki kokaki nga na ngai, nabeti réflexion na ngai, explique yo makambo okomi vrai, mais okimi mbango ye na justice, ye na internet. Comment justice? Oye obi oye kodénonce bato mabe, donc nga moto mabe, mais no dénonce boye to kodénonce oso na leke esalo te, esalo grand garçon, soki grande fille, soki grand garçon, ozo comprendre, esalo vraiment bien, esalo pepele, parce que eza makambo ya mike te. Mais nga na omélange deya belema, na omélange belema na nga nyonso. Osala, voilà. Mpo naa naoswa na commissionnaire, ta na commissionnaire ayebi te bino mama place wana maadi. Depuis makambo eleki so bengi. Kasi nabengi na bazosa commissionnaire, naza nango, aza na kapela, nayebi wi na nango te. Oyo te, oyo eza makambo ya leta, oyo mpe aza na bapreuve, nga mpe siko naa nango, et puis naa na batémoin. Mama, yo mpe benga chef na répétition, bobongama na bino, ye aya na bilema na bavideo oyo amonaki, oyo apesaki yo, mpo ye koloba na te mpe kotanga nkombo na nga, oye na bavideo te. So wana wana nango nyonso, ok, naa nango. Donc suite wana esuki ta mosusu na internet, suite internet oyo etikali na leta, suite nde na leta. Voilà, suite nde eza na leta. Ndenge to toleke likolo, ezala na libaku te, mais mokolo akutanaka na libanga, ndako ofandaki likolo eza na libaku bisa ndenge jamais likayabu sans pourtant bongo ekota kati na ye. Amemaka moto makele na bokila te, noki to akumisa banyama mbwa azalaka na chaîne, nafutaka jamais abonnement. Nous sommes vers la fin ya masolo na biso. Bokomona dialogue nini yango oyo bainsulte, oyo balobi mabe mpona ye. Ye tozali awa, dialogue mot de la fin par rapport ya masolo na biso ekitoka bango. Mot de la fin eza nango te, mpo naza nano. Ok, vraiment, émission oyo. Mpona émission oyo, la série. La série continue, la série continue. Merci. Bato to balinganga, bonjour, bonsoir. Merci beaucoup, famille. Ere oyo, en tout cas naza ya posa ya makambo te. Bato bayaka, omoni ifale bosala boye, bozongisa boye te. Bato ebele baosa Nzambe na confusion. Mare, je crois que ntango alekaki kosala sortie médiatique ya biloko wana, atuna ye conseil ya moto le nga na ye seke. Nga mpe natuni conseil ya moto, nasali kaka nde ye asali, nga mpe nazongisi kaka nde ndenge ye asali, nde nga mpe nasali. Bato oyo bomesana déjà, ere oyo omoni eye Nzambe ezongisa, Nzambe akaka ye misu te. Na moment oyo mama Therese anda oteni bafoto e, nga mpe na ye, je vois que Nzambe akangi ye misu te. Makambo mosusu tolatisa yango Nzambe, totika kopakola Nzambe maquillage, totika na biso poli. Nzambe amona pasi moko, pasi likambo mokie Nzambe, likambo mokie Nzambe, likambo mokie Nzambe, nga Nzambe, nga Nzambe, Nzambe. Oka Nzambe abimisaka. Biloko eyebi moko mokamba tolandi bapetite sere moko na plateau bainsulte Itali atindaka bato apesa bato bafingele bato Angola na papa mambo ma Teresa ye koloba na mamika balobi na atiki soki bango na pana bango babiki Elvis atinda bango siko mambo mama oyo auti koloba awa, je crois que balandi yango bango nga natindi siko mama Teresa et puis nga natindi bamiki bapesa comme ça nga napesa bango mpe. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. J'étais avec Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.